So nazwi brosse wana, bandi ogratter, ozogratter, ezozoka, ezobima makila na bapu. Exemple TV kitoko. Nzambe oyo tosambelaka a juste yo kote elinga banzela bobebisa nga, me nga mabolongo oyo nabuka yango kaka na se, maboko na nga likolo. Soki nasali oyo mabe na bana mibale, Jonathan na Jordan, Nzambe apermettre ata na perdre mwana moko. Mais soki nasali oyo mabe te, je suis devant la caméra de Barezi, je te dis, oyo osali nga peut-être eza mokie, Nzambe aosan charge na yo. Ondimi obimisaka mai ya miso na nga à tout moment, Barezi, Nzambe ajuste. Exemple TV kitoko. Natrouvaki na nga ngo normal, mpo nayebi nganga te, nayebi lo te, nayebi mpe te ke eza pc. Exemple TV kitoko. Eyosala jour moko nalali na ndako, un certain lundi, mwana ayosenganga mbongo mpo akende classe. Le temps naolamuka, nabimisa motu na moustiquaire, mwana atala elongo nanga, mwana akangi, mwana kimi. Exemple TV kitoko. Moko nayinaka vie nanga mobimba ya jour, nayinaki vie nanga, nazwi miroir, natie na elongi. Totala bafilm bamonstre, mais je sais pas, nakoka osimba miroir ata 3 secondes te, miroir ekoya epanzani. Nagangi, naolela, nabimisa elongi moko, je sais pas, monstre ou quoi. Poso ya ngando, hein? Oui, poso ya ngando. Exemple TV kitoko. Donc na minute mokie siko, ntango douleur ebandaki, ebandi obimisanga moto, nabengi mama na ngai. Mama ya talinga: non, biso toyebi makambo te, tokotaka nganga te, toyebi kisi te. Exemple TV kitoko. Nabima jour mosusu na ndako, naoke tournage na Victoire, na mati bis na magasin, tokutani na bamama moko mibale, tokoti na bamama na biso. Bamama na batalinga babi: mwana, est ce que oyebi kaka kokufa mpona likambo mwa mokie? Nga nayebisi bamama: nasali nini? Abi: bolamu zoba, biso tosambelaka, me nayebi soki bolamu zoba eboma yo. Exemple TV kitoko. Tokita na bamama wana na Victoire, bamama babandi odétailler nga mutu oyo nga nasalela bolamu oyo na expliquer bango te. Bayebisi nga: osali mabe te, osali bien, mais tala oyo bafuti yo, motu oyo banda kosalela bolamu, or ye epane banda kobota haine. Exemple TV kitoko. Bamama na bayebisi nga: okufa parce que ozondima teki na motu azosala yo mabe. Ngai yebi mama, nayebi motu azosala nga mabe te, et puis naza na problème na motu te, nalingi mobali ya motu te, nazwi mpe eloko ya motu te, mais nazocomprendre biloko oyo te. Bayebisi nga eza mpese. Ngai nayebi mpese babwakela yango motu, mais nga motu akobwakela ngai, nasali ye nini? Exemple TV kitoko. Nakodévoiler ye kala mingi te, mpo nakolinga te abebisa baninga mosusu, mpo mpasi oyo nawuti nango, nakolinga te namona Blandine Mafuta, oui, aa na théâtre. Nakolinga te mpasi oyo ngai nawuti, naza mwana mwasi, mpasi oyo ngai nawuti nango oyo ya pc. Exemple TV kitoko. 7 mois, c'est trop, c'est trop. Donc nakolinga te ezwa motu mosusu e yango somona batache, bapoint noir et tout. Malgré bapoint noir, mais je souffre toujours, parce que bamoto wana ezocontinue toujours kobima, nazocontinue ka traitement. Ntango bamama na bayo oyebisa ngai ye, en tout cas nalelaki makasi. Beauté, j'espère que vous allez bien, c'est bel et bien Vanessa Airwig. Je suis coiffeuse professionnelle, je confectionne des perruques, je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville de Spa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur +32. 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Airwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Yango nyonso ekoki oh. Mpona nyonso oza kosalelanga eh. Esengo nanga ekomi loyembo, naye kokumisa yo mama Nkolo Yesu, Nkolo ya moi nanga, nakumisi yo mama, bolingo na ngai ya motema, Nkolo ya bo olopotanga mosika eh, eh. Mama, Nzambe ya borphelin, mobali ya baveuve, yaya, bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais. Tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo. Yesu na ngai, namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai bonga nazwa bobo. Ata papa na nga akokaki kosala ngo te, mama na nga kuta koboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga bomoye, nayebeli yo kobama na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, moya miso na ngai esengo, kobama na yo, mosantu na lola, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Voilà, bienvenue à tous. Barizi Baza, monsieur le journaliste. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Tout dépend à laquelle vous allez sur cette émission. Présentée par moi, votre humble serviteur. Vous êtes plus de 19 000 abonnés. Alors, continuez toujours de vous abonner massivement car nous avons besoin d'atteindre 20 000 abonnés car je suis né au mois d'avril, le 23 avril. Alors, 20, 23, donc Bobak Samebele et Rossala bien. Un grand merci à vous tous, un grand merci à DE à la prise de vue, grand merci à mon sponsor Yannick Chamba Godson, Chamba Godson, clin d'œil spécial à toi. Motema Clarisse Ganga, merci à toi, Zoé Nzazi, le manager puissant, RDC, DRC Congo, mode confinement, mais on travaille, on bouge, on fonctionne aussi. Merci à lui, merci à Malik Arafat, Arafat Malik, merci. À Monica Makambo, fille de disque. Pourquoi pas penser à Jules Monamputu, mon papouche. Ya Huguette Kamazi Bolamu Eleki Ebele. Grand merci à Jérémy la merveille. Bébé Seigneur, le moment na Kenaya et puis Primaël Metapinga. Moment na Sam Junior et puis Juliana, clin d'œil spécial à eux. Je suis avec une actrice comédienne, alors nous allons passer quelques temps avec elle, le Real, Bayebi Bayebi. Alors tu reçois là parce que eza na makambo moko boye ekomelaki ndeko mwasi, ndeko na bino, actrice na bino, tokosola na ye. Alors moto soki kozala na cœur sensible, ose ressaisir mwa moke, mais soki otala mpe otali kaka pour que toyeba qu'est-ce qui est arrivé, qu'est-ce qui est vraiment à la base ya likambo oyo ekomeli sœur na biso. Alors de yo so oza d'accord nanga front na biso pour dire bonjour et bienvenue na Réal, bonjour et bienvenue. Bonjour Barisi, mobali mbinga. Santé, ça va? Pour l'instant, je peux dire ça va, par la grâce de Dieu. Voilà, bato bakotala yo de partout, oyebisa bango nini oyo bazwa bakwaka émission? Bon, je dirais que merci na bino nano bato nyonso bolingaka Réal, nayebi ke boza ebele. Durant 7 mois nazalaki absent na mosala na nga mpona makambo ekomela nga. Eza bamosusu baolinga baotuna Réal oyo wapi, mpo tozalaka mibale, Baresi yaya na bébé Réal, eza na nga Réal de Madrid Fukushima. Donc epesa bato mwa trouble, eza ndenge nga nazwi problème. Réal de Madrid Fukushima na maladi oyo omonaki wana ekomela ye nga, maladi ya mpese oyo nazosouffrir nango ti sikoyo. Donc c'est ça. Voilà, Real de Madrid, kombo yango eza surnom babatizaka yango, ezaka ndeni? Eza surnom, oui, parce que vie ya mosala tosalaka, ezalaka na jour moko totourne boye, nasalaka mwa mwa bien et septième bagarre mère que je salue en passant, atalinga bi ah babiloko mwa mwasi asalaka, je sais pas nakobenge nani, baekipe mwa makasi erena na mboko, babengaka yango nini, eza na baekipe ya libanda, me na mboko etalama mwa mingi. Ye mwa atali, alobi te yo wa Madrid. Ntango abi Madrid, nga momo nabeti yango Real de Madrid Fukushima. Abi yango wana mpena Real de Madrid Fukushima, nkombo ekangaka partir ya wana par rapport à boulot nde na bandaki kosalela yango, et puis etikala mpe kaka bongo. Combien de Donc carrière déjà? J'ai dit 18 ans. Wow. Oui. Omeli, hein? Oui. Mais deux fois na batournage to na bafilm mpe boye, ozalaka mpenza pas trop, hein? Ezalaka di ya quoi? Bon, nazalaka vraiment trop te parce que monde na biso yango ozomona kaka niveau ekomeli, osololaka na motu moko boye bien, mais bato mosusu baye basali yo contre molema, babebiseli yo makambo na bato mosusu mpe bakoma koya na ndenge ya faux. Avant ke tosala no mosala boye, fo sala nanu boye. Ok, biso toyaka koteka eloko te na théâtre à part mayele na nga nde nayaka koteka. À part mayele na nga, eloko mosusu na oteka na théâtre te. Nayeka nasala mosala kua nde eloko wana esalaka mwana azalaka mwa mosika na makambo ebele. Donc ezalaka de façon baki batimela na film foka baluka? En tout cas wana na marché mo te, ezalaka mingi. Eza na bato mpe basala yango. Oyo baa bandeko na bino mpe kaka bacomédien? Baza mpe ebele basala yango. Blandine Mafuta aza témoin. Tamaki toa bafilme oyo boye, tozalaka mwa teti, tolingaka bazoba te kua, mpo nga na baparent na bakufi te, baza en vie, nakolinga te nasalir nkombo na bango, epesa mwa soni, mpo towuti mpe na babande de l'école avant toya kosala théâtre. Malgré babengaka yango mosala bazoba, totangaki mpe, après toya kosala théâtre. Bon, nakolinga te nasalir éducation ya libota na ngai mpona mosala oyo. Et puis nzoto na nga, balobi nzoto ya mwasi eza temple ya Saint Esprit. Nayaki koteka yango te, à part ka mayele oyo nazorépéter nde nayaki koteka. Donc nzoto na ngai eza mpona motu moko. Babi existaka nango déjà entre bino na bino, bolingana na bino, Blandine Mafuta ayebi. Bon, na kowangana te, eza na bamosusu mpe banda na bango bolingo ekóma mpe ya solo, babalani, bafandi mpe bazobota, mais eza mpe na bamosusu mpe baosala baaventure trop na makambo wana. Ezodépendre kaka na nde bomemela love na bino. Soki yo moko oremarquer kobi moto ndenge okende na nga ya mpe na bongo te, namoni tostope, mais soki yo moko oremarquer eza mpe na bongo te, mozokende kaka, seke yo moko olingi basala baaventure, ba âge mpe ezopusana. Sala mpe mwa barelation amoureuse? Na monde ya art, non. Mpo nazwaka bango nyonso bandeko na nga, deuxième famille na nga quoi. Voilà, mais sinon betela biso na lisolo, bazoillustrer biso bafoto, tomoni avant et après, ça m'a fait très mal. Nayoki babi oyo ezalaki déjà pendant 7 mois, bamatanga tu ya bacomédien ebele elekaki, et puis namoni okota mpe na service, hein. Ya côté moko ezalaka oyo ya Solange azalaki beaucoup plus nango wana ya protocole, ozalaka mpe na service wana? Ah, Baresi, nakanisi soki obengangaka tosolo masolo mosusu, mais masolo vraiment, ayayay. Non, tomeka mpe osolo yango parce que eza eloko oyo bato bakotala, ezochoquer mpe ebele, bayeba c'était comment en fait, parce que na bamatanga nyonso ya bacomédie obandaki koya, mais ozalaki kaka na maladi na elongi. Bon, non, mais quand moi moke ko se retenir, malgré ça fait trop mal, mais il faut expliquer bino bafan na nga obolinga Real de Madrid Fukushima. Nasali 7 mois d'absence ya mosala na nga, c'est trop. Bobanda kobenga na bato nyonso na banda kocollaborer na bango, koluka komona ngai et tout, ezalaki vraiment impossible. Mais na batemps ya pasi ya ba décès ya bagrand, hein, temake naza na service ya protocole na NTPC, na travaille na mama Solange Minondo mpe son âme. Wana azalaki mama na nga, vraiment alakisi nga mpe mwa mosala ebele. Ntango ba matanga ezalaki, na banda boya vraiment kofanda na ndako, mama banda olinga te nabima, mais so vraiment matanga, nayebisi mama nga obi mpo na service na okende kaka nde naza bongo na ndako, esalaka baservice bongo. Soki oza na baimage, omona na matanga ya défunt Mindrere, omona elongi na nga ezalaki bien te, na ndako kima même caméra, mais na mosika omonaka lokola na plein service. Babandaki kozwa ngai, et puis so otali su na matanga ya Solange Mindondo, maman, nazalaki kaka bongo, et puis ya Donc ebanda depuis matanga ya Mundori? Wana kutu naloba avant, j'ai fait 7 mois. 7 mois avec ça, nawumeli nango. Oyo eza lokola naloba deuxième fois ezozonga, eyoka deuxième fois. Bon, na bamatanga na bando ndenge travailler, mais so ekomi heure ya service mosusu, babenga film na nde koboya. Mais après na yo comprendre que ndire naopesa toujours Satan makasi moko boye, po posana eza vraiment navanda, natika mosala, po ntango babebisi elongi, tobenga yango display caméra. Na mosala tosalaka, ezala na besoin do te, toboyaka do, babetaka biso bambata so opesi do. Donc bazalaka beaucoup plus na posa ya facial na biso. Nafanda, nazoboma carrière na ngai, et puis bana na ngai bakosouffrir, parce que naa na mosala kaka moko nasalaka ya théâtre, nakomaki toujours kotourner ka bongo. Na elongi nde ezalaki bongo? Oui, nakomaki kotourner, mais ça fait trop mal quand je pense à ça, ebimisaka toujours balarme. Mais je me suis dit, naomeka kose ressaisir na baémission nyonso etikali, ma miso nanga etanga su te. Oui. À quel moment on va comprendre? Voilà, ressaisis-toi s'il te plaît, papier, mouchoir, voilà. Comprenez, comme ça fait très mal, ça fait très mal. Merci Barry. Mutu asala mosala na ye, mais display ya face oyo totekaka, parce que la télévision, c'est le facial d'abord qui est le premier geste, soit eloko ya liboso bato bazalaka yango besoin bamona epai ya bato. À quel moment osentaki que elongi ekoma okoma genre que obana omona, parce que babi boye kutu oza bien, ozalaki déjà donc bapi babiloko ya mabe ebandaki kobima, obandaki koyoka yango ndenge nini? En fait, betela biso na ebandaki ndenge nini pour kokoma bongo? Barisi, bon, mosala oyo tozosala ekangelaka nango motu porte te, juste kasi oza na besoin osala yango, bakoyamba yo. Mais ezalaki na une amie ayaki mpo asala mosala oyo, bato ebele baboyaki ye, bakangelaki ye porte, et moi j'étais là pour elle, nayambaki ye comme sœur. Donc je faisais tout, je donnais à manger, l'argent, donc oyo nyonso tobanda ozwa, tobanda opartager, et naye osala effort même na banzonzingi, nayaki osala effort, akoti mpe nzonzingi, bayambaki vraiment, bafilm ebele abanda kotourner, ecartonnaki mpe. À l'entretemps, malgré na osala bolamu, or azalaki na haine na ye déjà na motema, me nga na banda koyeba na ngai te. Ezalaki, je peux dire, un certain moment, nautaka tournage moko, nazongi ndako, elobi nango nabimi, nazalaki na mare, mpo nazalaka mingi na mare na nga, septième bagarre, tozalaki na ye na ndako. Nayoki kaka mwa mokusa, nakwanzi kaka mwa moke kaka, et après minute susu nayoki mwa mokusa, mais soki nazokwanza. On dirait bouton moko ezalaki awa, mais soki okwanzi susu oyoki ekomi neti boye. Nakopesa mpena bafoto wana, omona ebandeli nango na niveau eyaki okoma. Moi je crois que ezaka bouton cette atali nga, obi oh réel. En tout cas yo oza bamikose yo mpena mwasi monene boye. Biso basa théâtre mpena yo tozalaka saleté. Nga bi te, mais ah, saleté nde nini? Oyebi nga nde nazalaka eye kobota. Ayebisi nga te, yo faut okende na osalisa baexamen e mosusu ya bamicose, bamicrobe et tout. Nake, nasalisi baexamen, eloko te, makila nange eza bien et tout, mais bakomeli nga kaka bakisi, nazwi traitement. C'est comme si natumbolaki yango, eye kobima ebele. Na kobima wana, baresi nayokaka bato babelaka PC, mais non, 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 non. So naseka bango, balimbisanga pour na vivre yango. Mokusa oyo eza ke okwanza, mais esangani, ezosangana mokusa na douleur. Maboko noko momona yango ndeti esaso eloko te. Nakomaki kokwanza nzoto na ngai na brosse, babrosse moko tosomba ya mike boye, tobroselaka baketch. So nazwi brosse wana, bandi ogratter, ozogratter, ezozoka, ezobima makila na bapu. Natrouvaki na ngai normal, mpo nayebi nganga te, nayebi te, nayebi mpe te ke eza PC. Bato bayebisanga na nzela, nazogratter, naomona kaka normal. Nazokende, nakende na bahôpital nyonso minene toyebi na mboka oyo eswanyaka, mpo nabebisa plus de 280 $. Bakomelanga bakisi ebele, nazwa batraitement, ezosilaka te. Eyosala jour moko nalali na ndako, un certain lundi, mwana ayosenganga mbongo mpo akende classe. Le temps naolamuka, nabimisa motu na moustiquaire, mwana atala elongo nanga, mwana akangi, mwana kimi. Nabenge Jonathan, yo ozwa mbongo parce que ngai faut nalala, naa na tournage na 12 heures, il faut napema moke. Yo ozwa mbongo. Non, non, maman, je peux pas venir, je peux pas te regarder en face. Qu'est-ce qui t'arrive? Abi attends, je t'amène le miroir. Mwana azwili nga miroir. Barezi koto so naobeta lisolo oyo, namona na réalisaka jour wana eza jour moko nayinaka vie nanga mobimba ya jour nayinaki vie nanga. Nazwi miroir, natie na elongi. Totala bafilme bamonstre, mais je sais pas, nakoka osimba miroir ata 3 secondes te, miroir ekoya epanzani. Nagangi, naolela, nabimisi elongi moko, je sais pas, monstre ou quoi. Poso ya ngando, hein? Oui, poso ya ngando. Donc na minute mokie siko, ntango douleur ebandaki, ebandi obimisanga moto, nabengi mama na ngai. Mama ye atalinga: non, biso toyebi makambo te, tokotaka nganga te, toyebi kisi te. En tout cas nayebi te eloko nini nakoloba, mais tokende na baprière. Ngai na priaka na Église du Dieu vivant et pas prophète Neyema, mon père spirituel que je salue en passant. Tobandaki kokeba prière, bazoprie. Eyaki koarrive jour moko, fallait basala service ya huile d'olive, baprier mpona ba huile d'olive ya bafidèle nyonso na église. Nakendaki mpe nasombi huile d'olive na nga nde bapriaki yango, bapriaki mpo nango. Nakomaki kosalela, nazotiaka na mai, nazomela, nazopakola. Eyaki kosala moko diminue, et après moment eye susu kobima makasi. Baresi oleka na nzela, bato bayebi ke Réel de Madrid wana, me baoseko, baofingo. Omoni bino bafille ya théâtre, omoni kindumba, omoni bakisi, omoni suite nango. Ntango okomi okufa kala mingi te, nakomi même kolela ntina banzela. E na soni wana nakokaki kogarder yango te. Nayoke na mosquée ya bamusulman, juste na Kasai kuna na zandu, nake so bafoulard ya bamusulman, bateka yango 50 $. Na opesa bafoto, omona ndenge nakomaki kovoiler elongi na nga, mpo kaka il faut nabima mpo bana balia. So nabimi te, bana baolia te, na kofuta ndako ya bato te. Nakomaki kolata foulard wana nde nakomaki kotambola nango, mais heure moko mpe ezalaka na molunge moko boye, foulard yango esupporte te. Biloko naza nango, maladi wana esupporte chaleur ya foulard wana te. Donc naza obligé kaka il faut nalongola. Mo matina biso olongoli ka boye, motu atali yoka omona moto akomi ochange position na bisi. Nakomi komimona nakomi inutile quoi. E. Nayebi te, il faut naluka même na baeglise oyo balobaka bamakambo oyo et tout na vieux na nga Pacho Panda honorable, que je salue aussi, aye obengaka réel. Mais mikolo olimwe boye, ndeni na posa na leki na ngai, faut tokutana, tosola. Ngai bise vieux, mikolo na obima te. So omoni nga, en tout cas osepela na ngai te, garde na mwa ta moke, nakobenga yo, tokutana. Non, réel, faut tosolola. Nayebi c'est bon, yaka na ndako. Pacho ayo oya na ndako ya Pacho, abi nakufa no 2 minutes te, nakoka te mpo na oya olela na mokolo na miso bana mike bamonanga mobali mbinga boye, na olela me nakoka te. Ngai lokwa na prière na bima ke na obima, parce que bima bazalaka mpe makasi ya kosoigner malade. Oyo eza vieux na nga Pacho mpa na moto atinda ngai na bima. Nake bima, nabandi baprière, bapesi nga bapisome kaka ndenge ezalaka, nabandi soin et tout. Na esengi bango nga babi: est ce que boko dévoiler moto asali nga eloko oyo te? Bayesi nga: no, awa ezalaka faut ozwa nano traitement, olandeli basoin nango bien, mpo toboyi toyebi so avant oya okata traitement et puis ekosala mama boye, ekozala bien te. Donc faut nalela nao traitement. Soki Nzambe apermettre, totangeli okombo. Soki bapermettre te, yo ozwaka traitement, nozonga ndenge ozalaki. À ma grande surprise, nabima jour mosusu na ndako, naoke tournage na Victoire, na mati bis na magasin, tokutani na bamama moko mibale, tokoti na bamama na bisi. Bamama na batalinga babi: mwana, est ce que oyebi kaka okokufa mpona likambo mwa moke? Nga nayebisi bamama: nasali nini? Abi: bolamu zoba, biso tosambelaka, me nayebi soki bolamu zoba eboma yo, mpo ondima kaka te ke okufa. Oke wapi? Ngai mama, na oke mosala ya Victoire. Oke, biso mpe toke Victoire, mais so tokiti kokende te, faut tosolola. Baresi tokita na bamama wana na Victoire. Bamama babandi odétailler nga mutu oyo nga nasalela bolamu oyo na expliquer bango te. Bayebisi nga: osali mabe te, osali bien, mais tala oyo bafuti yo. Motu oyo banda osalela bolamu, or ye epane banda obota haine, yo osala yango mpo olingi moninga. Tala, eza baplace mosusu moninga akenda na faveur na nga. Nakoloba ndeti epa mama Olive, mama ni mama, mama biso asungaka biso bakinga kati wana. Oyo nga napesi bato ebele chance ya kokende, mais nga moko ti lelo nandi ata makolo nakinga kati te, mais moninga azwi chance ya kokende yango. Mais malgré ça, bolamu ka azoba. Bamama na bayebisi nga: okufa parce que ozondima teki na motu azosala mabe. Ngai yebi mama, nayebi motu azosala nga mabe te, et puis naza na problème na motu te, nalingi mobali ya motu te, nazwi mpe eloko ya motu te, mais nazocomprendre biloko te. Bayebisi nga eza mpese. Ngai nayebi mpese babwakela yango motu, mais nga moto akobwakela ngai, nasali ye nini? So totali na mosala nasalaka, presque bato ebele bayebi nga, bayebi ke Fukushima azalaka na problème na motu te. Soki mwa discussion, tokodiscute, esili, esili. Ke kanda ya mutu, nake na kanda, tokoma koswana na banzela, eza vraiment caractère na ngai te. Bandi kodétailler nga mutu asali nga bongo, nalelaki jour wana. Tokoyeba moto yango? Ce n'est pas le moment par rapport à baprière nde bazopesa nga instruction. Bayebisi nga jusqu'à ce que nazonga vraiment bien, nakodévoiler ye kala mingi te, mpo nakolinga te abebisa baninga mosusu, mpo mpasi oyo nawuti nango, nakolinga te namona Blandine Mafuta. Oui, aa na théâtre, nakolinga te mpasi oyo nga nawuti, naza mwana mwasi, mpasi oyo nga nawuti nango oyo ya pese, nakolinga te ezwa Blandine Mafuta, nakolinga te ezwa Tendresse, nakolinga te, nakolinga te ekomela baninga mosusu ya mpasi. Baresi 7 mois, c'est trop, c'est trop. Donc nakolinga te ezwa motu mosusu e yango somona batache, bapoint noir et tout. Malgré bapoint noir, mais je souffre toujours, parce que bamoto wana ezocontinue toujours kobima, nazocontinue ka traitement. Ntango bamama na bayo oyebisa ngai ye, en tout cas nalelaki makasi. Bayo opesa nga basine, batangeli nga kombo, badéfinir ye même ndenge azalaka, nde tozalaka na ye. En tout cas, malgré nalelaki, balobi ye, me nga nazalaki na badoute mpo na ondima te ya kosala ngango te. Non, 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 eza kaka ye te. Bodiscuta pata te? Todiscuta te, toweloloko te, le contraire. Moninga ayaka tournage, elamba olata eza te, ngai naose porte garant ya komema babagage mpo naya na elamba. Moninga tourne, nga mpe na tourne. Ya des fois bosisa tournage boye, bato nyonso basundoli ye, nga moko mosusu transport malonga te, me napesi moninga akóma ndako. Nga mpe na débrouille na ndenge na nga, nakomema ye epa na biso. Nzungu nga na moto, biloko na ebeli te, na balongoleli ata papa na nga oyo apesaka mbongo na ndako biloko te, mais naotombolela moninga biloko, naotie na sani, azolia. Epa na biso bayebi, epa grand frère na nga na Bumbu bayebi ye, bato balingaki eteleme epa na biso, bana na nga mema. Mais lelo naolinga koyebisa famille na nga te ke eza ye moto asalinga bongo, mpo ezala vraiment bien te. Oui, esi na ndako baotuna nga déjà, mpo nasali mwa baémission mingi, bazotuna. Mais lokola prière epermettre nga nanu te, naa na posa vraiment nazala guéri, parce que napesa bafoto na ngai avant na après, omona. Et puis baresi oyo oyebi nga, même premier jour ntango yo omona ye, nga okamwaki, nazalaka nango te. Donc et après natie badoute wana, nake tournage, mais nakende tournage, nazolela. Bato na tournage batunaka elingabi te, nazoyoka motu mpasi mpe misu, boyebi ka ndenge edérangeaka ngai, ezosanga. Mais na kotourne na ngai normal, bapesi nga basigne, babi à partir ya lelo so obengi abando ya mona telefone te, ando olinga su komona o te, boye na boye na boye. Soki tembe, benga nde totelemi awa. Baregina bandi obenga moninga, nasalaki ata 15 minutes na bamama wana, nto oyambaka na telefone te. Na badoute kaka, nake tournage, nakomi place ya tournage, mpona bika so nakomi, nabengaka moninga ye mwa tableau moko na ondo glisse kaka nde ezalaka, botielaka na oya joue kaka ndenge ezalaka. Nabandi kobenga ye, ayambanga te. Pokwa nango ayambanga te, mikolo nyonso etikala ntina moyo ya lelo ayambanga te. Même so tokutani place nde tokutana na monde na biso baartiste, soki amoni ka présence na nga, so nakeka boye, ntango nazonga boye, otuni ka boye, oyo azalaki, mais auti obima kasi ko akoma kokima nga ti moi ya lelo tokutanaka susu te. Je sais pas, ndeko na nga, nazorépéter yango à tout moment, soki eza na eloko nasali yo oyo nga moko nazoyeba te, peut-être mpo toza bato, mais yaka ta odévoile pa baresi, s'il te plaît. Luka ta bato mosusu oyebisa bango mabe oyo nga nasali yo, mpo retour nango ezala boye. Mais ce que je te dirais, le Dieu vivant est juste. Nzambe oyo tosambelaka a juste. Yo kote elinga banzela bobebisa nga, mais nga mabolongo oyo nabuka yango kaka na se, maboko na nga likolo. Soki nasali oyo mabe na bana mibale, Jonathan na Jordan, Nzambe apermettre ata na perdre mwana moko. Mais soki nasali oyo mabe te, je suis devant la caméra de Baresi, je te dis, oyo osali nga peut-être eza mokie, Nzambe aosan charge na yo. Ondimi obimisaka mai ya miso na nga à tout moment, Baresi, Nzambe ajuste, Nzambe ajuste. Voilà, donc comprenez, ça fait très mal. Ça fait très mal, nayebi te motema mabe yango na mosala yango bosalaka mpe ya théâtre yango. Motu mpe atonga na ye villa, motu moko mpe te amatisaka soki mpe ndenge. Donc en fait, ça fait très mal. Moninga asalelaka bolamu, je préféré obebisa ye display. Bon, vu que Dieu est juste, akokata likambo na yo. Aza mama, aza bana, asalela mpe bolamu ebele. Bolamu epolaka te, bolamu egangaka toujours. Alors ce que toyei koyeba te à qui faire confiance. Ada eluka kuna mpe azwaki poison na barais, maladi lisusu elongi. Finalement tozoyeba te, théâtre yango mpe bolingi kotika yango mpe te, bolingi mpe kotika te. Soki omoni te, bon, botikala mpe mosala yango. Voilà, ça fait très mal. Tolobisaka biso réel ebele te. Baresi, nayoki ondo olobi tolingi kotika yango te, bien sûr eya mosala. Non, parce que abomona mabe mabe moka ezozwaka. Mais sikoyo réel ayebi mosala mosusu te, ayebi ka art. Nabandi art na mwana moke, je fais 18 ans na art, donc nauti nango vraiment mokie, nauti nango na baécole, naleki nango mwa ebele. Donc nake musique, na bini bale na ba Solange wana, bato baforma biso na bale na ba Edi Mboyo. Donc nake na manekina, nalingaka tellement art, na travaille na ba mpe à son âme la sœur Marie Misamu, na travaille mwa mingi na bato. Donc eza art, nake na esthétique, nazongi na service traiteur, mais eza eloko efandanga na makili, eza mingi théâtre. Donc toza na biso na bamillion te, totika kosala na mabe. E ya mpasi mingi eza ke même mobali oyo azwaki nga charge, mpo papa bana na nga tokabwana. Nabokola bana na nganga moko. Eyaki koarrive ke nazwaki motu moko, Nzambe asala ye grâce, ye na banda kofutela nga ndako, azwaki bana na nga charge. Ntango ayo omona biloko oyo ezosagrave toujours, apesi bambongo, kende traitement boye na boye, amoni ke esila te, ebangisi mutu. Abino nga namoni oza na bacompte à rendre na bato, de peur ke famille na ngai ya obeta lisolo moko boye ya mabe na mwasi oyo ngai nalingi nabala. Non, namoni ndeti tokabwana, sala na vie na yo, nga mpe nasala vie na nga. Peut-être ezala bien misu nga nde moto omemo. Donc ekaboli nga, oui, na moto, donc na mobali oyo na vivre na ye quoi. E na minute oyo nazoyebisa yo, kaka moto afutela o palais, théâtre tozwaka na biso eloko te, eza juste kaka mwa mai, mwa lipa, mais mbongo afuta palais mpena na théâtre eza mwa pasi na yo consommer, même na garantie nyonso, mpo mobali aboyi obenga oyamba telefone te jusqu'à ce que yo bloquer nga, ayambaka su te, numero na elekaka mpe su te. Mbongo nyonso garantie yo osila. Nazwi bana, kitisa bango na Mbinza epa na biso. Bana na nga, na miniti oyo tovandi awa, baza na Mbinza ozone epa baparent na nga, papa na nga Kifwani Ferdinand et mama Reti Tukala, que je salue en passant. Balingaka nga tellement mingi, nazongisa bango kuna. E na miniti oyo nga mona olala na bahotel. Merci mon vieux Jeto Sigalo, vieux na nga alingaka nga mingi, moto azwa charge na nga, tindela nga mbongo afutaka hotel. En attendant nazwa mbongo ya garantie, malgré baconfinement oyo esala mwa bien te, mais naza toujours na hotel. So yo opense nini, vu que oyebi ye déjà? Soki osisi batraitement na baprière nde bakolandela yo mpe, faut osala retour à l'expéditeur. Bon, je peux dire nga kosala retour à l'expéditeur eza mwa mpasi, mpo nayebi nzela nganga te. Même na famille na biso balakisa biso nzela wana te. So na osala retour à l'expéditeur, cela veut dire que mabolongo na ngai fona senga ne Nzambe asala vengeance wana. Nga nayebi nzela wana te, malgré naa na pasi, mais nayebi na ngai sika nakotia makolo te. Donc Nzambe azwa charge na ye kaka, asani oyo alingi mpona oyo asali nga. Mokili ekoma obenga ngo bolamu zoba. Donc amina wana théâtre ya kaka. Naza na bami ebele. Namoni ni Tendresse Bidinga la sirène, moto oyo bato nyonso baboyaka mpo bacomprena ye te. Ngai na comprena na ngai ye, nafandaka na ye mpo na bavérité na ye. Alingaka nde problème na bato te. So ozwi problème na ye, c'est que faut affronter yango. Nazalaka na ye, nazalaka na Blandine Mafuta, nazalaka na bashoko Bekile, nazalaka na bajorvi Mwanda, na bana mibali. Donc naza na bato ebele, naza na badacosta, naza na bafashe, donc naza na badigital, naza na bango ebele ebele, bacoquette, babarcelone, baza tellement ebele. Mais na parcours nyonso nabeti wana ya nzela oyo nawuti, batangeli nga bato wana te, batangeli nga kaka moto nga natiaki ka te ke akosala nga bongo. Voilà, donc le message est passé. Sinon, Real de Madrid, quel est peut-être le message au pas fanatique et puis dans le moment où, malgré le confinement, malgré maladie, mais il y a quand même des agences au bureau, ça là, bato balingaka yo, pour peut-être pour soutenir yo na moi un franc, pour que permettre yo ozonga la garantie ya ndako et puis récupérer na bana. Donc voilà, moi numéro à contact et puis un message à tous les fanatiques. Merci beaucoup, Barési, monsieur le journaliste. Ya liboso nano nasengi bafani na nga nyonso excuse soki bapropos na nga ezalaki vraiment mabe liboso na bino, boexcuse ngai. Et ensuite nakoma obunda, nazongela mosala na nga comme il faut, malgré kaka biloko ezo résister mwa mokie. Nakopesa diable comment, nakopesa diable motu makasi te ya kocontinue kofanda na ndako, ozala vraiment bien te. Nazongeli batournage na nga comme il faut, nazongeli baémission na ngai nde boyebi Réal akóma mpe chroniqueuse. Nazongeli baémission na nga et puis nazongeli bafilme na ngai. Nakolaboraka na Jorvi Mwanda, moto mobimba, et puis na président Masumu de Brende, na bacollègue mosusu mpe tosalaka toujours mosala. Nazongeli yango. Baresi na ngai, naloba mpe loko aide baboya yango te. Eza mpe na bamisusu déjà bazosala malgré confinement, bazotinda mpe système yango ekomi bango, bato bayebi yango, je sais pas nde baosalela yango. Okoki mpe otunaka bandeko nde baosalela yango par téléphone aussi. Na kozela soki oyebi baproduit ya makasi oyo ekolongola vraiment batache rapidement, bapoint noir oyo ezotikala nga. Ezosala nga vraiment mpasi mingi, ezopermettre te que so na ojoue mwa bagros plan kaka ndenge ezalaka. Nakoma oboya caméra, nakoma oyebisela ya cameraman: en tout cas, epa na nga suka mwa mosika mpo na olinga te. Nakoma otambola baplante, omona kaka ke na zipe elongi moyen nga na mesana na locks na nga milai, na locks na milai. Bareseau oyebi na tika nasopa yango, mais moyen nasopa su locks eza te. Nakomi kaka baplante ya milai. Omona baémission nyonso otali, omonaka na baplante ya milai, naozipa toujours elongi mpona biloko oyo. Donc soki oza na mposa koaider Real de Madrid Fukushima, kolemba te. Malgré bolamu efuti nga te, mais nayebi Nzambe alola afuta ngai. Naozela na ngai moto ya mokili afuta ngai te, nayebi Nzambe afuta ngai. Numéro ya Real eza +243 82 26 94 854, +243 82 26 94 854. So obengi, ozwa Real ye moko. Et puis yango mpe eza na WhatsApp. Voilà, oza montrer bato soutenir yo pour remercier bango. Oui, bazali. Là, je vois directement mon vieux Gento Sigalo, mon yaya. Yayebisa nga kaka: toi, tu connais Real de Madrid, mais Real de Madrid ne te connaît pas. Il faut pas t'amêler de ces choses. Merci, mon vieux, pour l'adage wana, esala nga bien. Et puis namoni susu Blanchard, il fait les IBB. Namoni bien Komari Osto, namoni Raphaël Ngoma, Fofana l'homme fort et bino nyonso bolingaka mingi. Là, je vois directement mes enfants, Jonathan, Jordan, Alain Junior, Ferdi, Nazer, tout le monde. Nalingaka bino mingi. Mes parents balemba kosoutenir nga te na baprière. Papa na ngai Kifwani Ferdinand, ya mama Riet Tukala, 40 ans de mariage, c'est trop. Et je vois mon église, église du Dieu vivant, Dieu de Nehema Sikatenda, et mon père spirituel Nehema Sikatenda. Merci beaucoup pour la prière. Merci na bino nyonso bozalaki devant baposte téléviseur na bino kotala actrice na bino bolingaka mingi, Réal. Nazalaki vraiment à cœur ouverte mpona koyesa bino bavérité et puis ta nyonso ya absence na ngai. Donc c'était ça nde ebandaki kozala susu te. En tout cas, à partir ya lobi déjà nakodémarre kotourne kaka nde naza boye mpo nakogarde sous silence te. Il faut na briser silence, quoi. Nazongeli mpo soki nazofanda, ezopesa Satan na courage, afandaka alimwa bafilme mpe etourne mikolo azala te te. Nazongeli kaka nde naza boye, mais au moment bafandi nanga bazoaider nga kaka na baproduit na bango wana, na kocontinue koappliquer yango et puis ti nakozonga Réal oyo nazalaka liboso. Merci beaucoup. Merci Barési. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis internautes. Tout est bien qui finit bien. C'était là votre actrice Réal Fukushima. Alors, motutu ya bonne foi, boyebi asepesaka mpe na bafilme yango oyo. Donc oza na besoin soutenir ye, ekosala ye bien, parce que bolamu ekokaka te. So opesi na gauche, na droite, Nzambe moko ayebi ndenge nini azongisaka mwa barevenu wana. Alors merci à vous tous qui étaient tellement nombreux. C'était là Barési Baza à la présentation de cette émission. Merci à vous tous. Merci à mon vieux Modeste Biapamba, motema ya Jenny Akonastri, deux fois par an français. Un grand merci à lui, un grand merci à celui qu'on appelle BP Seigneur, Maman Nakenaya et puis Primaël, Jérémy la merveille, mon mamie, Léon Mabi de Chikito Jogo, un grand merci au couple d'Akeka Nzangote, Magina, Magina, Mwana Yolo, Mwana Dallas, et pourquoi pas penser encore une fois de plus à Jules les Amonda Motema, Jules le Maman à Preston, en direct de la ville Yanat, pour ton assistance aujourd'hui. Zoé Nzaze, merci à toi, le manager, lead manager. Ça me fait énormément du bien de t'accueillir chez moi. Babina Royambra Payara béni. Raison pour laquelle tous a béni. Plus grand merci à Blindé Mafuta. Clin d'œil spécial à toi. Alors, merci à vous tous. Merci à Dieu d'avoir réalisé cette émission. Manager, comment on est qui m'a? Trésor ML. Trésor ML, voilà. Trésor ML pour ne pas qu'il soit jaloux de manager. Trésor ML, clin d'œil spécial à lui. Alors, je vous dis un grand merci. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Faites-moi le plaisir de vous abonner massivement. Joyeux anniversaire aussi. Hein. Merci, c'est le 23 avril. Oui. Alors, vos vidéos, vos dollars, vos gâteaux, vos messages, vos appels seront le bienvenu. Alors, ça n'est fini pour aujourd'hui. Je vous aime énormément. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Dieu d'avoir réalisé cette émission. Si le bon Dieu nous permet et nous garde encore en vie, retrouvons-nous demain ou demain, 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 demain. Bye bye. Portez-vous bien. Exemple TV eboti zéro bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na zéro bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti ZERO espace bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre à lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place à malonga yo s'abonner, eza un exemple télévision. Zéro bêtise de télévision eza wana pona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya télévision. Alors toyeli bino zéro bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro bêtise TV, zéro bêtise télévision. Okoti YouTube, obeti zéro bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Ba surprise ya kafu ya kafu ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino zéro bêtise télévision. Tomona on a zéro bêtise de télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti zéro bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner. Oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro bêtise TV, bamama e bamama e, zéro bêtise télévision, mwana na bino, bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na zéro bêtise TV, zéro bêtise télévision. Bosabonner massivement na zéro bêtise télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na zéro bêtise TV. Bamama e ah, bamama, mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesanga na Exemple ya télévision, bopesango mpe na zéro bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa, mama, bana bokotala yango en famille. Émission papa, mama, bana bokotala yango en famille. Zéro bêtise TV, ZB Télévision, zéro bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali, nayebi te quoi euta wapi. Mponga moko Barezi Baza, monsieur le journaliste, moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to wana bongo mpe kaboche mpe bongo eza zéro bêtise TV. Toyeli bino, abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuse to ya abonnement na zéro bêtise télévision. Yo moto ozalaka na Exemple ya télévision, yaka noka mbango na zéro bêtise TV mpo rate te. Hey, zéro bêtise TV, Exemple TV boti zéro bêtise télévision. Alors bosabonne, bosabonne massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombi eloko moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e, rubrique na nga bamama e, bamama e, oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga kua, nga na ndenge nga kua Barezi Baza. Exemple TV eboti zéro bêtise télévision. Alors s'abonner kaka. Okoti na YouTube, obeti zéro bêtise TV, omona place bakomaka en rouge s'abonner, oclique na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai, nakimi mbangu, nake kosabonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obotani nkombo zéro bêtise TV, nake mbangu sikoyo kosabonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barezi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation. Barezi Baza. Fondation ya Barezi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Barezi baza na biso na lelo, Barezi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire.